Bonsoir, namoni bato bakomeli nga o grève esalami na ville, bamagasin efungwami te. Eza grève te, eza que ministère ya travail esengaki na baindien, baexpatriés oyo nyonso bomoni baka na zandu wana, bakoleka na contrôle. Donc c'est-à-dire baya na permis de travail en RDC. Basengi bango kaka permis de travail, yango bomoni bakangi bamagasin. Bocomprendre ke baindien, ça fait plus de 10 ans, 15 ans baa na mboka oyo, bazokoexploite bacongolais, bazoteka illégalement, bazopesa bacongolais basalaire ya mabe. Ministre ya travail esuka kaka na bango te, même basalaire oyo bango bafutaka bacongolais, baindien, bachinois bamalmener bacongolais na mboka na bango. Président Fatshi, babenganaka bacongolais lokola bambwa na mboka na bango. Kala bazalaki, osali ye likambo, azwi telefone, atomboli. Bandeko baindien, bachinois, no bokangi bamagasin te, bozwa batelefone, bobenga. Coup de chapeau na ministre ya travail, tomoni yo mpo obandi likambo yango, kota yango, parce que eza mboka na biso. Bango bazoya awa, bazos'enrichir, baoke otonga na Inde, bazofutaka bacongolais basalaire maigre. Totikaka bango dans mboka oyo bapaya kaka bayaka, bas'enrichir, bakendaka. Makambo wana, nous disons non. Coup de chapeau na ministre ya travail, tokosoutenir yo na likambo wana. Baya na bapermis de travail. DGM baza mpe wana, mpe mosala na bino mpe bolandela na bamikanda na bango, parce que biso bacongolais na bamboka mosusu, boyebi nde bamalmener biso, nde babanda kosala biso makambo bango baosala na bamboka na biso. Biso bacongolais tosala yango na bamboka na bango te. Boyebi combien de fois bapays limitrophe même erefouler bacongolais, même baindien wana, biloko basala bacongolais. Lelo ekomi tour na biso. Coup de chapeau na ministre ya travail, yaya, okende yango kitoko, balakisa oyo aza nango, tale asala bisaka na zonga, bake mboka na bango. Ya, oza zéro, ah. Ta. Via zéro, via zéro. Ah! Nzambe, oyo nini yango? Oyo Tia nini? Parasol, pusa parasol boma ezwa. Nanga sa mambo. Masumu. 20 ans ngo nasali awa mbala liboso na moni lwaka. Eh, Na baka ba méchant okei ba boutique ba nini. Eh, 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 eh. To bandako nde esila biso awa na ngafani bisika Selembao. Eh, Bandako nde esila na boye. bia oyo ko bonga foka leta. Donc sosi kwado okita pe. Eh. Keba libulu aussi. Bon, agent oyo omeka kotinda courant. Eh, so atindi courant mabe fort. Déjà, so atindi courant So déjà. atinda courant mama na mabe.